molimo bozo nanga na bet ale kozanga ngamu malinga ale kozanga na mukuza mali ale kozanga ositudasio oyo ozo ale kozanga na malinga mama alinga mutaleka bino nyonso na Congo na musique na succès impact na idéologie pour comme pour fali pour ezwa bino temps bina filé na miel leçon balobi ke faire gola aza meilleur chanteur ya Congo donc à part faire gola muso aza pour répondre batamango beauté parce que totally bata théâtre de répondre à té lelo na wenge musique à maison mais yaka eza na des musiciens OK soki batali penda boke na wenge musique à maison mais to aka héritier watana be gogani moto na temi pas na succès azobeta musique na ye to wana na Bill Clinton otengela ngane miel pe misa na katamboko bajile te ba misa na katamboko babindo ba misa bata mission va profiter na basi va profiter na sima héritier président lobi soko bi lelo abeta to robeta fallait abeta na na biso ito bi lelo to beta to robeta mais na yebisi yoti content wa ndeni fallait ba boketo ba combattants ba boya Michael Jackson akufa lo ba so na beta na mboka na robeta pa beta bino mo mona na ba vidéo bino mo mona azo filmer fallait pour na téléphone na ye pe azo benga aigle pour Anita Salango na ba mission on va benga ba grand chanteur bokota ba kubo kene ba ina boti oyema wa voix te misika bongo ya raté ndeti ba to comparer bozwa temps loba o comparer Fally na innocent na le roi puku le roi innocent le roi pour moni ba puku pour sora boti mwana ya mwana mukie bino batachoko bochaka ba mise bochaka choko bochaka opwani ba journaliste ba chroniqueuse bata théâtre bochaka choko pona nini badisa mino na tono aroni mangote parce que Fally Ipupa abima la Vodacom te Fally Ipupa botama na libumu na ye abotama na musique chroniqueuse a journaliste à TV normal et dans la chroniqueuse internet journaliste internet soko o meki otanga kombo ya Fally ya mabe ko sala analyse ya Fally ya mabe satané bisika tout okuta fait obunda fala kufile longa pena daelelo oza si bomene makila ote yango wana mena za ngaso ko pasoli nga pena nzoto mona Fally ce porte-parole à gouvernement ngai porte-parole à gouvernement on a sengi na population nyonso ya Congo toti que la président de la République 20 ans azo temps on sala 20 ans na mboko yo mais toi que faire goal azo ba trophée mais Fally abeta même na ndemba franc congolais mais faire Fally asala ngote biso ba franc congolais to ba lo ba franc congolais mama kala ni mama lar Fala za na tante ya ovana na TV pour na ba poser ba question mo ya ba mission mo ya Congo o ba beta musique ezo simbati Moïse ya musique à Congo Maïken d'Afrique il s'appelle Fally Ipupa di Cap la merveille Marabi el pipe de monde le petit el fantastique el mosissimo trois farasele na banyo so bazuli bakola nda émission na bino bolingaka mingi oyo eza bongo vraiment moi na bino bolingaka mingi petite sœur ya leki tata moi na bolingaka mingi la perle de la presse lelo la perle de la presse na kite sa chaîne na bipenza la perle Barine officielle TV bo s'abonner na Barine officielle TV chaîne eza wana ya bino ya bana Congo pour na bino bana poto pour na bino nyonso bolingaka Barine vraiment bo s'abonner na Barine officielle TV car on est au message que le baka message ça musana bisine les krakaka babi tant que tu vivre en Congo tant que tu en Kinshasa to kotika kolanda te to kotika kolobela te ma ezo ko se passer à la carte sur internet na biso vraiment j'ai dit un grand merci à inspecteur babi Jean-Jacques Mawanga babi sponsor officiel ya chaîne nanga vraiment ya Barine officiel TV azaka on a pour soutenir Barine officiel TV merci à toi mon vieux Berdi Diams Pro Babi azala toujours na la paix azala wala vraiment pour nous soutenir moi la eleknae et puis hein les contre des sala ka azala pose le na kata plateau na ngai
na mebeni bino moko ya molobeli ya Fally Ipupa ye vraiment kenda na Fally na likolo to kenda na pe na Walt to beta masolo na la Médor babi la Médor garçon moko bien de solo bien mamba Fally Ipupa to solana bonjour la Médor. Ouais, bonjour Nayo. Bonjour na balandi tout. Ba s'abonner, bo aimer, bo partager émission. Bonne santé. Nazara toujours bien, hein? Nazara toujours bien. Et marié ga mboka ne ma maison kendelele. Et na pesi merci na nzamba ba telinga. Bat ba ko ka chaleur te. Ba mota mona ba souda ba tinda ba mena sarangai. Yo moni ke menace mele ke makasi. Et moi parler ba kutongara na ozwa. Bazo kokate. Parce que qui dit à quoi vandika bon maman ba menacer yo ba enlever yo ça qui ni. Mais ba lever parce que ba lingaki ba la sabatuka ke ba diminuer na mboka pona kufa parce que bango bazo koka misiki te. Tellement na ya ko lo ba vérité. Ya on a fa ko banda fallait ko. Merci Nkolo talaka to pesi ba vi na biso epai na yo po batila rabiso. Merci parce que musique à Congo ezaki ya kopola na Congo. Muto ayaki otombola musique à Congo azalaki te. Yo tinelaki biso Moïse ya musique à Congo Macken d'Afrique. Il s'appelle Fally Ipupa du Cap la merveille Marabi el pipe de monde le petit el fantastique el mozissimo trois farasele oyo musique ekiti monde mobimba musique ya Fally Koti Macken d'Afrique mutaleki azate numéro 1 à Congo numéro 1 Afrique tala ndenge musique ezobeta tala nzoto bimika raboye scandale na Afrique na monde mobimba te ko kumisa onzambe ko tonda yo parce que yonde oponi Fally Ipupa numéro 1 ti 2056 Fally Ipupa oza toujours na succès après to rotala susu bangulu ba pigeon ndeni to sengela bango epai na yo opesa bango tali tabisa ta ya succès moko na ba chomba basi na bango na ba veni na bango na ba quartier na bango merci amen. Maintenant masolo enlèvement non ça qui non enlèvement parce que ba koki marambute na ça bango l'originalité original ya nzoi ya Congo eza la Médor soda pe la bouche autorisée ba wario tout ya monde parce que mutalo ba vérité toujours ezala ngai parce que moni lelo excusez na yebisa ki bango moni ata bosali ba likopa na bino bosangani bataminene batamike boyemba bosala mam na bino osimba te parce que moni Fally Ipupa tina muta finga mutute mais na ça bango na ya ko rappeler bango pe ba satandake tonga na ya kande zara mabe boni ba koka chaleur te ba muta mona ba soda ba miyibi et on a sengi na ba konzi ya mboka ba soda na biso ba komi ba grand criminel ba komi ko botola ba téléphone na ba 23h ba 22h ba surtout na plus de 2 plaques ya Jeep oyo ezokotaka yolo mumbele mamakala bakasavu côté ya bafula sayo kokangaka batu parce que mokonza mboka lobaki il fallait totosa mibeko soki air eleki mutako yi obima amoni 23h transport eza passe maintenant muta telemi na ye na arrêt soda oyemba mo kangi mutu ozokanga mutu sans cause muta yibite mutaza kuluna te criminalité ochaye basinga bon basoda ba moko tina mapangu ya batu ya bana bokanga na ba jeune mais bakuluna surtout comme na limité bakokanga bakuluna boye bamemi baona limité ale bayo ofuta ba 50000 ba 25000 botiki bakuluna ale ba jeune ya batu mama batoteka na ye mwana na betaka ne bale mwana fa na ndabo kangi yo sa mama la futa 100000 na sengi na bakonza mboka na mokonzi ya la police papa na biso osala musala bien tala ba soda oyo ya la police ya ville ya Kinshasa parce que erokoma penda boto va no funda baona ba auditorat parce que ba soda ba komi ba grand criminel ba soda bazo lever batu ba soda bazo boma batu ba soda death over c'est ba soda basalinga au comprendre na été so batinaki bango pona base pona batinaki po ba dimnenga parce que nga azali so nzambe après singa ko boma na nga ko kufa na ngai ezo senga nzambe ya loba parce que nzambe na lobité parce que Fally azana na mokili ozo comprendre ngai na kozalanga na Fally ti mukola kotika musique na vinanga na kozala mise mususu ta pa Fally po supi ba ya ba lobaka bonga na kolongwa te memo kaka wana bango ba complexé parce que nga la FIFA bien
ngala vivara bien alataka bien azalaka bien na famille bien na bandeko na poto na bayaya na baleki na famille bien bato balobaka bongo bato mala ba famille ya pasi ba porter parole ba uta ba selemba ba bumbu ba uta ba côté côté kuto ayeka moni fili boye alengi moi 100 euros $100 non parce que ngala zara bien parce que na ba ya uli musheni le véritable code mondial papa social, papa soin, le véritable code mondial avec Fondation Wuli Moucheni. Nazana ba lokumu ya mongo, lokumu ya ba mongo, fédélo quoi industriel mukonza ba bijou tout Afrique. On a besoin de bijoux à qualité tout kene nazana luka fédélo industriel, le patron Bogos. Azawana, tozana ba beda chou azawana, tozana ba quel inga le coperfi d'Afrique, on a ba papi kake. On a le roi Manitou l'homme qui gagne. On a vu dans Sami Poi. Américain toujours na quatre États-Unis Sami Poi. Vous comprenez? Ngana zara déjà bien en vie raté. Ngala kumisa fali po amemanga poto te wa kabelanga $50,000 te. Na kumisa fali parce que azobeta musique ya bien. Après aza tu fais donc fier na kati ya Congo, muto akotisi musique na monde bazoyoka. Na ba staro ba bana ko rêver, ba koma ko rêver fali popa. Parce que les gens ont une complexité. On a complexité. On a français. On peut une vidéo circuler sur internet. Il y a bien affilé faire rigolo à meilleur chanteur au Congo. Donc à part faire rigolo, pour répondre à Batamango beauté parce que totally bata théâtre répondre à té parce que on a eu bata nani son Nathalie na bi bata théâtre alors on va venir ba sai président sai na PC moté. Il y a Freddy Mbalo Sombo et Venanga Nada, star international au chaque dimanche à Betara. Il y a un concert VIP Kitoko. Azana après la studio à préparer Bablo Rasika et toi on a la Duchesse Bazawana et tout ça on a tout ça il y en a 6 ako. Non, on va théâtre. Et na liste de théâtre ba rose ate mais liba profiter de ma théâtre tous ça on a mission de théâtre alors soit mission te ba théâtre tous ça ba XP Pechanga tous ça ba star belé wa sala théâtre na yeko kumisa batamangobo tina otanga kuma mutamangobo ati batamangobo onga na yeba sala théâtre bien on otanga ba fina ba Freddy Mbalo Sombo ba fina ba vie de loin et ba star ba za mo belé et belé ba masa nga ba Nike un bon garçon et bon tonton Nike oyo vraiment za rapidité à ça là qui théâtre ninga bina propre ninga bina bien vous comprenez c'est ça parce que mon temps ya mingai poser la question ezo peser na mboka parce que ngana zana aigle mutale ka fali na Congo azati mutale ki fali azati na musique te grand chanteur ne balo grand chanteur azalaka te grand chanteur na Congo azati à part fali parce que fali ndala grand chanteur fali aza grand star fali azane star ya monde mobimba parce que mon élo il a qui star na qui grandeur ya valeur ya musique to ta ndenge fala zo tambola parce que fala ça la premier album na deuxième troisième quatrième ti le album ba tokos ya tokos de kanga mokili lelo zo beta banze moto beta na ba valeur ya album na bango biso de banze moto o ganga non ye manzembo na douceur ye manzembo vana madame bozo ye manzembo ye manzembo sentiment na non. Parce que mon temps papa tu m'abenda babé mama bon mama ina yo ya miso okolera masumu na yo na boyo sima ngai na nzoto maboko na yo matondi makila ya motema na ngai ozokisi otubi ngandeli konga kende basukola yo maboko wana za banzemo ba papa tu basala ya ba danger o penake etika la histoire yango to wana ba le roi Manitou mame soki maya miso ezali liziba ya beklezia mama po nini lisuma ya bolingo esimami na nzoto pese eza bomino yo ya barenga osanti ba bodemba osanti musique okabani toye mama musique yango yo mais toi tu as vu que faire rigolo azo ba trophée mais fali abeta même na ndemba franc congolais mais faire fali asala ngote biso ba franc congolais to ba lo ba franc congolais mama kala ni mama lar biso to c'est mama lar mais côté ba congolais ba yema mais na za makamu wana za ba benga yaka wana tango bazo benga mise falaza na Paris falaza na ba tourner na Paris ba tourner ba album on ça makamba vie na ye vous comprenez franc congolais za ba yemela ki mbongo normal les abona mbongo na biso mboka c'est bon félicitations na bango
ils ont relaté sur la fois congolais un grand chanteur. Le but est de la fois un grand chanteur. Pour pas du tout la fois congolais. Bazar ba musicien. Bazar ba grand chanteur. Bazar ba musicien maintenant sa musique a bien. Excusez-moi, maintenant sa musique a bien. Vous comprenez? Bisous toi il n'a temps là, bisous il a temps au lelo, fallait comme Mike d'Afrique numéro 1 à Congo et musique à Congo. Vous comprenez? Parce que les autres sont au temps on a ba commune. Vous tu as bien ba micro baladeur. Bon on retourne à ce que fallait na nani bo so fallait pop. Fallait na nani bo so fallait pop. Parce que tant ba total to ba bongo, total la succès musicien. Fallait bani succès banda premier album netil les lois en a succès. Si tu as que 2056 fallait en a succès. Total ba valeur à succès. Ba sali o fallait pour ba beti nanu bango no mabandi o betati. Ba so rêver ba beta yango. Ba star oyo, ba star international ya monde. O ba rêver ba mona fallait déjà mona bango. Ba finga biso ba complexé de nima qui complexe na biso mtepesa biso makambo ebele. Le to komi numéro 1 Afrique. On s'en parle. Bango ba so rêver. Fallait za millionnaire. Fallait za star ya monde. Falaza les seuls missions Congo za mutuka ya cher c'est fali popo mituka ya ba cher falaza na bana o bana ba compte bancaire ya mamonge bele falaza tonga ba palais na ye asa pour na venir ya libota ya tata na mama na ye na libota na ketchum na famille na nana na ye na bana na ye na victime na ye falaza na tante ya ovana la TV pour na ba poser ba question mo ya ba mission mo ya Congo o ba beta musique ezo simbati fali popo sangana na ba misa kalate. So il fallait pas nga sanga masana ya obenga ka masana ete to bete lo moto bimisa po ça la mieux bien mais to sanga la te po ça album mo po bete o lekanga e robete o comprendre o ben c'est bon yo bon oule tina ko seka tina kabi motema e tina ki yo moya yo o ben c'est ma bo oule wana so ben c'est ma bo oule wana ba valeur so to ko ta skuna ba nzebo lo ba Nyaba banzembo lo ba banzembo après c'est belé banzembo lo ya ba on ka tukute to lo la ba bolingo no na mone ko myo tungizangai ezala ta Goliate na benga fali bitumba bolingo na nyako bundelangai Banjelo ya kolongola ngana mokili nyozo nazwika sibolingo ngana zwite apo masenga ka Izake bapesaka ye Izake ngana sengi na ngandu na bapezi nga Isaac MPK élevé na nga swag ala bituma makasi me ba kokoka ete po on a les contre-maîtres. Les contre-maîtres. À la bitu mbele ba kokete pour ngani na porter parole au gouvernement. Mais ngasi kona lo ba tous les mutu ngani porter parole au gouvernement mboko. Comme se porter parole au gouvernement. Ngai porter parole au gouvernement on a sengi na population nyonso ya Congo toti que la président de la République 20 ans. Azo temps on sala 20 ans na mboko yo misala ba compagnie courir comme bien maye comme bien colia comme bien mbongo ekita mambe kita parce que président il est seul président d'Afrique wa kaba mboka na maboko nzambe za président na biso. Vous comprenez? Et on peut aussi un gouvernement na biso ko tsango na maboko ya Nzambe tout pesa bango na chance. Vous comprenez? Ya teke mutaye maman 5 à 100 maman nyonso te. Likamno so ba na non étape nango. Congolais za besoin ya kolia ya komela courir za la bien. Yango wana courir za la bien maye za la bien ndako ekita moi $50 moi $30 ndenge ezalaka. Et là non so ouais boulot ezala parce que ba jeune batika kuluna. Ba soda pe batika ko botola batu ba mbongo, batika ko botola batu ba téléphone parce que eloko na bien pourquoi ka ba soda so bakangi mutu ba wela ka ba pocha batu. Elo na ngina tuna ba konza mboka. Basi na bino bolingala ba bumbu ba selembao, basenga no ba Android yo ba double SIM. Na sengi na mokonzi ya la police ya ville ya Kinshasa papa to lembi parce que ba soda aussi ba soda ya Yolo ya Mombele ya Matonge ya Victoire c'était le volet na ba colonel na ba capitaine na bango ba miibi auditorat eza wana pona ekanga bango auditorat ba konza auditorat botala biso ba population tozolela. Vous comprenez? Merci ndenge zala yango na bisi oke lelo fali pour pas mon musique toya kate to ba sentiment ya musique te toza na batu ba obeta musique baza héritier watana ba bisa album na félicitations maman la maman on comprend il prend ton piano c'est pas succès ayembi a danser aussi la musique
ezobima na le 12 yo ya décembre parce que ngala bota m'appelle le 25 décembre on prend tozana na gezima wote o aza fierté ya ba jeune o aleki tous les jeunes ya Congo na succès na ki bogar na ki swag na oyemba na ki succès on prend tant yo wana tozana na Robino Mundibu l'homme de chiffre 9 azo sala succès azo bête à danger on prend tant yo wana natanga bakoma batama théâtre ti tant yo wana to na Fabregas azobeta musique nae surtout nzembo ya ozokende Patrick Moule tikelinga nani John Mulex photocopie zakate oningate mukuwa kokende te zela nanu kokende te Patrick Moulele zela nanu motako bomayo pe akozala pene Fabrice Moulele venanga robo ça était Fabrice Moulele le banquier le patron cash mani Fabrice Moulele ozo prendre musique yangoyo ozo prendre musique nde yangoyo to betana susuma solo ya nzoto no to ki nzoto bimi na nzoto ezo beta mate babi nzoto ezo yokana te tente nzoto ezo yokana te na ngai na pesa na yo Malimo bozo nanga na be ale kozanga ngamu malinga ale kozanga na mukuza mali ale kozanga osutu daso oyo ozo ale kozanga na malinga mama alinga fali abi partana ka fali mon tabila ngo mais ba bezo yo kanate na circulation succès liboma et bima boye Isaac MPK la nimarate abi fali c'était démon na kota ki boye 4 na kota boye 5 na kota boye 2000 na kota boye taka Isaac olela fali azandoki okotika boye changer ba fille zo kende kaka bi non fali c'était démon. Merci Fali pour Padicap la merveille. Merci El Barabi. Merci El Pichichi. Merci Fantastique et Mosissimo. Aigle Fali Poupa, numéro 1 à Congo. Moutale Karabino Nyonso na Congo na musique na succès impact na idéologie. Pour comme pour Fali pour les hommes temps. Boko tabakubo kene ba ina. Boti oyema wa voix te musique a bongo ya raté. Quand on se adoré, fallait ma casse, il fallait boire qui se n'a pas. Ngai ba boire qui sera ngai te poso ngai na bosogi fallait kufi le longa bena daele lo. Oza si bo mene makila. Yango wana mena za ngaso pasoli nga pena nzoto muna fali. Ngana nzoto so mena so passo de ba oto so pasoli ba bisi bena makila mo bena fali azao. Aigle azao. Parce que musique qui na bongo. To ya moni tango ya marabato hein. Ba posa bato na ba question, c'est bon. Bolobi que Missa dans un grand chanteur. Na ki grand na hier qui chantait azobeta wa orchestre zo voyager bozo zo ba contrat bozo zo ba trophée bo sani parce que fallait pour ba pesa trophée za la ta dans la bende zo ki dans la presse na ba Nigeria pe muta pesa trophée les ambassadeurs ya France ayate ba trophée ngo za ki ba pesa ki na na Cameroun so ki Sénégal so Cameroun so mboka mo Afrika ambassadeur ya France alongwa pena France a quitté en Afrique a opé sa trophée atangi fali poupa ozo pan OK azalati fali azo micro d'or tozo ba bilo rebelle ya osanglati biso tona batana to mon lelo tongu ba prince Dadju o ba ya na Congo ba fandi atali bino ba mise bele ba lukara prince Dadju wana akumisa bango bayemba na ye mais ya revande fali poupa ozo pan maître Gims oyo star ba ba maître Gims alikara ba tutu bino mo mona na ba vidéo bino mo mona azo filmer fali poupa na téléphone na ye pe azo benga aigle po anita sala ngona ba mise o ba benga ba grand chanteur parce que lelo comment mutu zo ngoma grand chanteur to fana bo miel pe grand chanteur miel yo za grand chanteur oyemba na nani o za grand chanteur na nina le chona ba de ba capacité wana mutu ko chona capacité na za nani pour ba tutu ba ngoma leader grand chanteur mutu longo na orchestre na ya sala orchestre na ye azuba na batu wana nimbongo yo monda ko zo futa te o sala orchestre na yo o yemi mo ntemo mo eleki mo la clip o tenga pe leader o luwe mo kama o tambola nango grand chanteur star kozala star ya grand ezangambu na mboka ozo pan parce que moni musique to respecter ba musicien ngana respecter parce que ngana beti mo tanto na ba papa Lutumba ba tozaki na ba
ba père na biso ba beta musique ya kala lelo ba yemba ba danger ba sala ba danger mais lelo pe biso to akina ba Koffi Olomide ba brakata ebeta pomanga zala kasi koboya ngai te o nakoki odefama desu ye pa ya mama Rose nani akodefisanga présence na yo ye zo bantsemo wana ebeta ba Koffi Olomide ba beta ba Weranson Igwe de la Forêt ba beta ba double zénith muta koboya na te parce que ba père ba beta ba Jibin Piana ba beta musique ok ba beta lelo ba sala étape na bango mais tant ba sali makamba Félix Oiseau comme quoi bongo ba sali musique na bango le keso ba binisi musique na bango et beta arti lelo muta koboya ngo azate ozampane mais lelo sko tanto yé na bataillon ya Nzambe parce que Nzambe nenga zana yo kela bana yi Nzamba talabi non musique a Congo qui a recouvert pour ba faux chanteur ba bimebele ba faux chanteur ba bimebele ba to ba yema ba be ba bimebele o mo misemo ba misemo Nzembo leseli ka tout 2 mois ya pamba Nzembo sili ali succès sili ali abani ko zonga ba ke pa marabu na ye aki po a sous contrat ba musique beta biso to ba na Nzambe ozampane musique ezake linga autant on lebi que oza musicien mi compter que ngana mise na ndenge na nga tina ba porte parole no ba lobela ne musala na yo na TV oyo ba fanatique ba osani ba yoka lelo to rotemisa ba micro awa to bandi fali na nani bona leki fali na nani bona leki ndeti ba to comparer bozwa temps loba o comparer fali na innocent na le roi puku le roi innocent le roi pour moni ba puku pour sora boti mwana ya mwana mukie bon comparer na neni mais il a commis conquérant ya fali ya akomi te parce que yo kana bisayo akomi parce que bino ba journaliste ya télé o boyambaka bango ok opesi oyambi eboye azo mama ya na sans cité parce que yo montango ebi ke fallait le qui on retourne question là pourquoi a on nimangote parce que fali poupa abima la Vodacom te fali poupa botama na libumu na ye abotama na musique fali poupa botama na musique parce que va faire dans le roi ba Diego ka ba boka ba danger ba kina ba poto ba imam na loba fali poupa déjà abotama ata déjà musicien akola musicien abeta na Vodacom te yo mona fali poupa concours à Vodacom ta ka mo ki ba tsaka te ba misa Vodacom ba suka na Vodacom ba gesi ma wete bazala mise mo be petit mo za bo kitoko batalika la Vodacom wana ba boka ba zate chanteur azate to benga ya ne ma robimane ka premier bon comparer fali na ba mise mususu te o comprend to comparer te parce que musique eza passi parce que fali tant to la na droit chemin to la na mi album o ya beti so to tali bien na ba mise lelo batika ko sala album abongo bazate batika la te porte-parole les cas TV kumisa mise na yo kumisa leader na yo ba le roi de la forêt ba sala pe ba danger lelo na wenge musique à maison mais yaka eza na des musiciens OK soki ba tali pena boke na wenge musique à maison mais to aka héritier watana be gogan moto na temi pas na succès azobeta musique na ye to wana na Bill Clinton o tengela ngane miel pe mise na katamboko ba jile de ba mise na katamboko ba bindo ba mise ba da mise ba do profiter na ba do profiter na sima héritier batika héritier ça la succès na ye o ya respecter le roi de la forêt père o a baptisé parce que lelo po obima fait bon lelo Koffi fali pour le respect pour na Koffi Olomide yango ma mtu afali kina liboso tangu yo zo lingo bongisa na Weranson mais oyebaka te oyemaka ba biloko mo ya mabe est-ce que biloko na robanela su oyembango robanela ngoti tangu yo zo tinda ba porte-parole na yo ba journaliste no ba finga fali satana peke la medo nzo ya yaka o adimna bato parce que ngala laka ki bango penazo laka koni eza journaliste à TV normal eza chroniqueuse internet journaliste internet soko o meki otanga kombo ya fali ya mabe ko sala analyse ya fali ya mabe satane bisika tout okuta feto bunda bisika tout okuta feto bunda na to bisika to semena analyse ya fali to semena photo fali sala analyse tango sala ba robenga nga pena nga na ye na tambola nga tambola ngamo mais tango bitumbe banda mo bina bato bakisi assure na yo na lobi na yo partout kota ngai na zali swa Nzambe nga na sola na nkolo soki yo sola na kote nga na sola na nkolo na tuna ka Nzambe le 6 neto la muki boye nena na succès Nzamba otalisa nga mutu na succès za fali
papa ndenge toza boye numéro 1 ya Congo la biso nani Fally Ipupa papa ndenge toza le seul orchestre na Congo ezobeta ba concert ya cher Fally le seul orchestre na Congo ezo voyager trop Fally le seul orchestre na Congo ba mise bazaka ba PDT ya Fally le seul orchestre na Congo ba danseuse ba lesbienne te Fally le seul orchestre na Congo ba mise ba ndumba te ba danseuse ba ndumba te za Fally Ipupa que à cause ya Fally nde yango wana baboyi ko pesa ba congolais sur espace na poto ba beta concert biso za mamna biso te biso za Fally comment boya bi à cause ya Fally nda beta concert ngo boya otanga mutama soko na émission na yo tanga pede eta makamna ya roboyela bango ya zaka wayo awo azana zemi ka mito nga bota na ekami sekisi mongo azana webo pede wana ni test na simnuni ozo pa ona lobi na yo ke boketo azana makamna bango o bawelaka biso tozali Fally preza lobi soko abi lelo abeta to robeta Fally abeta na poto na biso ito bi lelo to beta to robeta mais na yebisi yoti contrat wa ndeni Fally boketo ba combattants ba boya Michael Jackson akufa loba so ngina beta na mboka na robeta pa beta yango Fally so ngina beta robeta Fally azara rankinete aza Fally aza respect aza très poli Fally respectera musala na ye a respectera bateau bakati to loso ba mibeko mo ekiti na mboka mo Fally respecter bango o comprendre lelo mo lo mise mo balekaka bandiko lo omoni lelo le seul musicien na Congo oyo ake étranger les seuls musiciens ake étranger na mboka libanda ake Gabon ake Guinée ake Sénégal ake Angola ake Cameroun azo beta ba concert ya ba cher avant kota $500 $400 eza Fally Ipupa mise mo Congo ko beta ngoti ozo mpani totonisa saliwana bato bavande bakomoganga totala bakotonisa mais tobuka yango partout o ba monter image te sal mobimba pe bato babima bien musique ekata bien elingelakisa ke aza aigle parce que na Bible nzambe ayebi neka 3 nyama nzambe ayebi 3 nyama ayebi azaka na lion ana ngombe ayebi aigle na Bible nzambe ayebi nyama te botanga Matthieu 1015 boyoka o nzambe alobi wana za ba verset mususu nini Matthieu 1015 Matthieu 1015 wana za ba verset o nzambe bomba ne soko linza nzambe bomba yo découvrir ngonde mais yango wana so linza nzambe la so ba verset o ya bomba esenga okota jeune esenga o solola na nzambe te wana ko maramusu mais na lobi na yo nzambe ba solola na ye ne to fandi nzambe na ko solola na ye te wana ko yango mori botanga Matthieu 1000 ti na 15 on comprendre nzamba lobi ke mwana mutonga na pamboli na poni et ozala pasi po bino ba jaloux bo protéger bo bunisa e pe tonki nga na lak na sale laka na ngai pa ya mutu yango ekokisama yango moni nzambe tanga lobaka alobi na Congo alobi boye ba mise basali ba succès ba papa ba leki déjà ba vera mo ba leki ba wora ba leki ba jimpe ba leki mais ali skona mwana oyo aza mbuma ya sika mbuma elengi aza mignon garçon kitoko lèvre Fally ozotala nazo comprendre te ozotala Fally ozotambola ozokokate habité Fally Ipupa nenzama esko na Fally parce que moni Israël ezaki na minyoko Israël ba kembaka ba souffraka po baza Israël lelo mais nzamba tina ya Moïse azoka nzeta kabola na mai bana Israël balika yango moni nzambe atali abino bana nanga bozo sambela pona Congo bozo sambela pona musique eza kokufa ba mboka mususu musique ebetaka te ba pays mususu amone ko marate mbe na tinele bino Moïse mutako kabola yango Fally akaboli aleki na liboso tangu Fally aleki siko ba mise ba koleka bazaka 6 mise ba koleka na sima na ye o ba ozana succès ozo mpani yango ozo mona to yaka TV boto ko saka batuté papa mba déjà embango showbiz simamon tambo ba ki pede bozaka na be preuve ki pede tambo ba biso ba complexe on a pris ki preuve ki complexe na vie pour kutana ozo relation na vie pour kutana monte za relation pour musique ndio yeba na balibana mboka so za relation te oyeba na ti pour ozo ba producteur en makasi pour okutala ngala kutala ngala vanda na kutala dala omoni ba tutu ba le rater venir ba vanda o ba porter parole yana ba o ba journaliste ngala le okepe na ngai tanga ngala kepa ya wuli musheni mena kuti mena bana makero ba porter parole ba suna mapeka ba vandi li banda me ngala kotaka mbala moko na bureau peut-être na valeur
pe na bureau ya résidence ya Wuli Musheni code ya mboka ozopani ba fe na ngai ba Patrick Kisekedi yo okutane wapi Patrick Kisekedi na suka émission déjà abi déjà téléphone charge de ngai ne bana TV mutandi manga c'est Zakari Baba honorable ya mbanga mutapesa ba idéologie mutasala o lelonga la senga na gouvernement Congo il fallait pas ko soutenir ye ko pesa ye pe ba prix ba cadeau na ba mérite na ba loka valeur parce que longoli ba garçon msuda ki pauvreté o mona moi utine selemba ukuna o na vana la bandal avana na selemba u akumisa orchestre mo boye aye andi kokanga ngala za danger dodora za na ngoti so landeli bien famille na bango eza na bien te chambre na ye yala bakintie kwa éponge ala le rien na bien te leader ozo kumisa ye moko nanu akabelo ata $100 te nga fali ata kabeli ngambo te je vis bien nazara bien pour na ba patron a fait de loko yo mo na fait de loko wapi ba wabi combien de memi l'idée la coste voix mama il faut d'ailleurs la coste mais bengi nga fait na mo na fede pe na kena luki fede na solne te ba yemi le grand champ yo zo mo na bengi na sa mboko nga na pesa olika bango tout parce que ngai nazala wana la yaka ngai tango ipratom pia na bangaki ba meka major kiki colonel full sata province Jésus abi yaka ndo simbo azati na dimna ba mise beleat oba bango kanisanga tango zo kanisanga na lali na kasho lobi na kobima mais satane kobima na ngaba ona kofinga yo na vie na yo mobimo kolapa parce que tango mino bo simba ka fali bo fi obike soki bo vani bo tali nombre bato ba finga fali na TV fala sala bango lokote fala boma bango te fale l'autre cas succès ne ba finga la fali personne tele lo nyango zo finga la fali na TV Autant le lognon mais la vitamine et l'oignon sukola après c'est ba sukola ba savon ya 1000 francs na sado ba savon ya ba lekok ya ba 1000 francs ba sukola wana na ba mafuta ba soma ba 2500 achongo nini pour ételisser comme c'est choko surtout na tuni bino bata choko bo chaka ba mise bo chaka choko bo chaka opwani ba journaliste ba chroniqueuse bata théâtre bo chaka choko pona nini ba disa mino na tono toyeba pour fala cha choko te orchestre fali ba mission acha chokote ba danseuse ba acha chokote ba za ba PD ba lesbienne pété mais landela ba orchestre ba mission muso omona ba PD ki lesbienne ba choko ozo pan ngala pezaka ngala ngala pezaka kata mboko apa numéro 1 la bourse autorisée ba wario tu amon nazali bo lobby la gouvernement na lobby na population ya Kinshasa toti que la président de la République tanaye avant na 20 ans et loko nyonso babongisaka malembe misiki kala mingi ekokoma mpe na makambo misiki oke bamise mpe tokoma lokwa ba Nigeria gouvernement mpe futaka bamise mbongo na bango yo leselo charge déjà kuna ba s'il te plaît bango balobaka ke baza badanger mais likomo ntango mise akufa a mapango tomona ate mituka tomona ate kidanger yango ezala ndeni na misiki yango moni efala oleka bango na mayini bolinga fala sala makamte ke mutu nyonso fala mona te le sel misa za la mituka ya cher biso soma mituka te mutu mwa tamola na poto oyembele benze mape mutuka te tokoma soma mituka na usine bien signature mundele mutuka o santé menake ba star ya monde ba tamola ngo fala tamola nango ba montre ba cher mona ba montre preste yana ba valeur na mapangu na bango ba keina ba lata ba bijoux bamba kosi ba Fiji na mama nana ketchup ku mami suka ozo pan moi ça kitoko orchestre kitoko tona mais dans mon beauté ça la bien potala kaka to comme dans la suka ya ngona ngina pe saka message bole ka be mission ku misa ba leader na bino bolo belaka makam na bino boya raté parce que mon net maniqué na ça qui maniqué c'est bon ils en ont ma musique mais ko lingate okeni na ninga ya mabe pour so ke on ninga mabe to ko kena ninga mabe ozo pan to ko kena mabe na esaka lipene na ngelekele ngela kitoko de azala tante azala chèque ya basi tout ya Afrique ozo pan ne tango ngo satando bana finga fali kombeka kutu te parce que nzo yaza ya bio abengi banzote ba petona basali kindumba trop babula wana basali kindumba to bayeka na internet ka bozo mbali mwati ba $50 o comprendre yango là c'est ça na pesi mokonzi edi badia tambote soule kauka mokonzi la biso koko dilasu et est victime m'a fallu pour pas na pesi minombote ba ministère ba chef atelier ba chef DAG no ba mbasi bourgeois et ba fani
et ba Excel et ya Wuli Moucheni le véritable code mondial papa social code ya mboka temba okito masananga Lauriane Label odi le manzaka CPI Inyame par rapport à Makambelize Bokota et yobi Patrick Kisekedi venanga Patrick Kisekedi ya yobi d'abord ça était kopesa ya motema ya Rachel Futa tete ndai maboko bank venanga tete ndai maboko bank motema ya Rachel Futa yobi neto sola on a beau ça kopesa mama Mida Chati na fondation na ye oezo yede oezo sala makamba bien mama Mida Chati na pesi mbote bisuko ozali et na pesi batutu balinganga mingi bambota trop et na lela bino fort numéro contact eza plus 243 9 76 46 31 77 9 76 46 31 77 wana so bobengi bokomona ngai moko nzoi la main d'or soda la bouche autorisée ya ba wario tout ya monde muto venir alobela mamango bien grand cameraman na pesi mbote et mokonzi émission ezalaka bo émission ezalaka mo elengi omoni ntango ya mi mutu osenti moi ba parfum moi ba déodorant moi sola bien moi libumu moi bien moi tendresse yozola parce que mutu mo boye alembela soki Jenin J6 so J6 so J5 alors sola mapeka OK passe là na kimwenza lupango na bango mi esili couleur yemoko etokwaza nango ya bien te fallait pour du cap la merveille, el maravilloso, el pipe del mundo, el pichichi, el fantástico, el mosísimo, el matado, trois fois Hassel, Hegle, Togos. Et voilà, de comme la sécurité, ça c'est qu'il vraiment va vivre la main d'or, va vivre le Bellarame Mifali. Merci à la présence de la Cynthia Mbongole qui est manager de la presse dans le. Merci à toi aussi, William, pour ton assistance. Merci à Bel Air Maramata, ma vie, mon vieux, Bruxelles. Vous s'abonnez massivement à la page de cette TV. Vous avez toujours branché quoi, c'est mon sang à tes arbres. Nous sommes mon année à la prochaine.